Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas. Année Oyo, ils ont année à la bénédiction, plein de succès, il y a Inosbi. Déjà après annonce, il y a album et il y a Sika, deuxième album, il y a Bima, année Oyo. Ils ont fait un épais calcul, il y a un Zembo, Moko Rumba, bien filtré, ils ont Bima Kalate, sans oublier invitation, il y a Afroland. Afroland, ils ont un festival, Moko et Salemaka, une fois par an. Na Allemagne, année où yokozala, na juillet le 26 na le 27, tout moni prenza si a inosubi na ba plateforme nyoso ya festival wana tout moni na etala na internet na ba Facebook na bango na ba Instagram na site internet na bango nyoso kombo ya inosubi eza déjà kuna donc se confirmer inosubi azao kende ko représenter Congo na Afrique mobimba avec Afro International si le chéquier international si le plateforme oyo eza ko sala fierté ya musique africaine na Allemagne inospe ko sala parmi batuana e kozala bale bianca ba ko sala kuna ba diamond et tous les autres ba ko sala kuna en tout cas bino ba oyo bozana Allemagne bozana Europe wana bino batu bolinga ka la bonne musique bozala kana posa ko soutenir toujours musique na biso drapeau ya Congo ko sala kuna na Allemagne et sika nini l'artiste musicien Inosbi le Tigre avec Afro International a aucun de représenter mboka na biso Congo kuna waneza coupe du monde to kuta ba nigérien ba camerounais ba allemand bango moko ba kozala donc e kozala coupe du monde tozo espérer que Afro Congo na biso e ko rafler makambu e ko ye e ko faire parler na du Congo place yana. Donc espoir na biso eza na maboko ya Inosbi espero que akokende kuna na ba capacité nyoso to yebi azalaka nango ba capacité artistique ya makasi ba mutu ya ba performance élevé mutu ya ba créativité avec ba makamu nyoso asalaka na musique na biso apport na ye oyo mutu aki jamais ko ignorer toza ko espérer que tokomona ye pe na ba même performance ba même créativité na podium wana ya Afroland oyo kozala na Allemagne oyo tozobenga Germany tomona deja Inosbi na ba festival ebele tomona deja na Afro Nation za abeta deja kuna tomona epe na Swahili Nation Swahili soki Afro Swahili soki something like ya ndenge wana na Tanzania pe abeta donc aza mutu ayebi ndenge ba festival ezalaka ndenge tambolaka c'est le premier musicien pona rappeler bino abeta déjà na ba Amsterdam liboso ya mindele plus de 50,000 mindele baza kolela na kombo ya Inosbi jeune leader merci pona komemela biso batu ya Amsterdam Afro Congo lelo tokoyoka ye lisusu na mboka ya ba Allemand place nini basi ya Allemagne ba papa ya Allemagne ba amoure ya musique ya Allemagne ba koya ba kosepela na Inosbi ba ko yoka rumba oyo afro congolise yango et puis ba afro congo na ye moko international oyo akende ko representer wana sur ce point également c'est le seul musicien oyo aza reconnu na ba musicien américain nazolo ba te na musicien moko parce que à l'âge de 12 ans déjà Inosbi a fanda place moko na ba Sean Paul a fanda place moko na ba TI a fanda place moko na ba nani oyo T-Pain a fanda place moko na ba Akon a fanda place moko na ba Nelly Neville so ye aza musicien ya kosakana na yete il est le seul musicien oyo ba musicien américain à l'occurrence de Rick Ross aza ko belela kombo na ye au niveau des États-Unis, aza ko belela kombo na ye. C'est le seul musicien oya solo la zo sala live na musicien américain mutu lokola Jason Derulo aye a solo la na ye a live tozo ko mona. Donc c'est un musicien oya déjà aza na eloko ko prouver na ba congolais parce que ba preuve na ye eza ko katisa anini continent ezo ko mati na États-Unis. Awa naza ko lobela kaka ba savoir faire ya Inosbi. Oyo bato ebele kutu bayebi me na communauté na biso tozosala tendance ya koniye biloko wana un musicien le seul musicien oyo abeta na
na nini na Hollywood na priya share makasi ona no kumizata moko te atika la kobeta batu baza kokota na 50,000 na nda na nini na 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 place na nani et pas Jennifer Lopez et puis Jennifer Mutuazala qui n'est MC azako bengi sa azako benga inospi na podium tala grandeur wana le seul musicien otozomo na azako tambola na ba star ya États-Unis mutuloko la siara bazako tambola na ye na balabala inospi wana. Donc ce n'est pas un musicien oyo tokoki kosala ba divagation na kombo na ye tozomona ba makambaza kosala na mboka na biso ba appui ba apport na ye era za kotelema na batu lokola ba siara deja siara za koyeba ke wana kongole deja aza komema kombo ya Kongo libanda era za kotambola na batu lokola aza sola na ba Jason Derulo Jason Derulo azoyeba ke aza sola na kongole moko bwe na Kongo era zo na mutu lokola Rick Ross aza kosola na aza baza kosola na ye doka ebi ke no kongole moko boye kombo na ye inosbi azo sala fierté ya musique ya yamboka wana donc ba oyo baza ko linga ko dénigrer ba savoir faire ya inosbi na ko zwa bango na ndenge ya mabete eza monde na ya ba kongole monde ya nzala oyo tozana tendance ya ba démon tozana tendance ya ba satana na banzoto na biso makambo nyoso ya bien toboya ka yango alors makambo ebele otoki lokoloba na kombo ya inosbi ekoki kosila te eza ebele makasi le seul musicien oyo toyebi na mboka na biso aza kolobela mboka le seul musicien toki kolobela patriote ya solo azo lobela mboka na generation na ye c'est le seul musicien qui a osé kobeta na sale munene na poto a part ba Amsterdam abeti na nini oyo na Madeleine na Bruxelles. Ah, donc les seuls musiciens ont joué risque na âge na ye. Et puis 2024 pona ba oyo na no ba yebite inosbi akobeta Olympia inosbi akobeta Olympia pona Afro Congo International toza na posa ya batbaton na soki ndenge nini ke toza na posa nde musique ya Afro Congo ebeta na poto na Olympia ekobeta mal na ane oyo me date nde nanu na yebite me ba pour parler eza nanu o c'est comme si date si ezwami me bino moko boyebike inosbi abimisaka makambu pamba te akoloba makambu au moment opportun selon ba programme na ye na ndenge azomonela makambu na ye pe na ba vision na ye sans oublier que kobeta na ba Afroland wana inosbi akosala ba raconte na ba musicien ebele ya mboka Afrique akokutana na ba invité pe ba bimaka ba pays misusu ba kokutana wana ba continue misusu ba kokutana wana eza pe place ya bien ya kosala ba contact ba connexion awa eto lobaka eza na ba musicien oyo bazolesa musique na ba musicien oyo musique ezolesa bango mutu lokola inosbi depuis to yebi ye ye aza kosomba ba makambo tozomona donc musique eza kolesa ye parce que aza na posa ya batu te po balobela ye musique mutu eza kolobela ye place aza kotia musique na ye batu baza kosomba et puis aza kolia. Par contre, na ba musicien ebele awa tozomona baza na makambu ya kowelisa mutu aza kapable ya komema ba journaliste na poto pona kufinga kabatu wana eza kolesa musique te eh mutu aza koleka na réseaux sociaux bolesa ka musique te bino ba petit mais yo ozolesa musique ero za kofuta ka bambongo pe opo okotaka soki wapi juste pona visibilité wana oza kolesa musique te ozolesa musique fali pona kosala publicité pona koleka na ba chaîne ya ba télévision pona koleka na ba Skyrock pole loba ozofuta kakuna eza po oza kolesa musique fali tika ba aventure zala mutu ya sincère yebake ezalaka bongo des fois okolesa musique des fois musique elesio ezalaka bongo po musique no eyokama tu dois dépasser donc na ba dépenser wana oza kolesa musique po musique pe elesa yo en retour mais awa eza sije wana te na ngina kota na ba détail wana te parce que na koya ko sala pe passe sur côté moko boye pendant que nasina décidé kolobela ka kozala toujours au milieu du village na village na ki au milieu du village alelo na lingi na lobela lisusu album deuxième album ya Inosbi oyeza kobima malheureusement nazo yeba titre ya album wana te nano ebimi mpenza officiellement te mais
Ndenge toyoka ki Mortel 06 ya Inosbi. Je vous dis encore, soki Inosbi akoya na même qualité wana, nga. Na je ne pense pas ki na ko sipela na ngoma kasi, na ko linga Inosbi akota na monde ya kililo, atika ko sala ndenge ba kinwa baza ko forcer asala. Oza mutus olobaka minoko ebele, minoko ya ouverture, minoko lokola anglais oloba yango bien. Pourquoi pas utiliser anglais na yo, cher Inosbi? Obeta musique pe toyoka oyembi ata 3 4 nzembo na anglais. Soko zo yemba na jaso deroule wana. Ayembi anglais yo po oyembi anglais. Faut pas kokota kakaba ozo zonga zongaka. Okolo bezamboka ezamuno kabesu. Na makamyo so salaka olobaka. Oba olobaka ki musique na eza business. Mais business yango oza ko limite yango kaka na lingala lingala. Kendeke pe na anglais. Yemba pe anglais nzembo mubimba. Yemba pe anglais nzembo mubimba na ba rythme na yo Afro Congo. Yemba ba nzembo na Afro Congo Inosbi okomi tro rumba. Inosbi okomi tro rumba. Tika zala na maîtrise bwakisana no rumba tamuke kota na makambu pena ya Afro Congo nengo zalaki ba nzembo lokola pola, ba nzembo lokola elengi ya mbongo, ba nzembo lokola eloko, ba nzembo lokola ozobeta mabesika beta ba nzembo wana na anglais. Tia fit na banglophone. Tia fit na banglophone. Zwa kasi aso zoko bimisa 15 chansons. Tia kakata 10 chansons nyo soweza la fit na banglophone. Paske biso toyebi deja force na yo. O tinarie na prouve na ba kongole. Prouve si kabatu ya libanda. Kende na mutuloko la Wizkid. Ayembi anglais yo po yebi anglais. Bo yembi na ye anglais anglais. Eza la teke. Doko kota kuna zwela biso Wizkid. Cheki ye, boyemba na ye. Zouam nan yo yo, Davido. Bobeta na ye angle, naba makambu nengi ya yemba kawana yo, peo ye makambu na yo. Tala ma miziki le chakune cha Koffi. Koffi, malezima aebi angle ke, meazako meka angle nebandi lanzembu na ye. Soko lingi, dingi, biloko anazako yemba. Azoko yemba angle na ye, na legend ye na Davido. A pli forte rezon mtuloko la Inosbi, angle oyeko liyango porukwa, kaka koloba. Oza musicien yemba na anglais pe to yeba to sepela yemba na anglais awa makambo azuchu soki zuchu ezalaki bien bato ebele balobaki erere ya nzembo wana ezaba oyo yozoko sa minoko mususu mwasi wana aza kobeta swahili yo beta anglais musique il faut que ne pena bamboka anglophone biso kotoyo to yebi deja Inosbi so to yebi Inosbi ato yembi anglais to koyoka yo to kolanda yo me ba oyo ba yebi anglais te ozotia bakali. Kota na monde ya ba Nigeria, kota na monde ya ba Ghanéen, kota na monde ya ba Sud-Africain, kota na monde ya Batwana, Batwana bazoke ne musika. Sena biso oyo akufaki na novembre awa, soki Zahara. Sere wana, abe azeko soki album ebimi, eza certifié ba platine, ebimi certifié platine. Munoko minoko wana eza ko jouer role makasi. Mais tant que okoyemba ka banzembu kaka, lingala Inosbi pozo a platine na yebite. Mais biso to yebike soki otie anglais kaka. Eko zo yo 6 mois te ozo ba disque d'or. Kaka 6 mois parce que biso to kosoma kayo. Ba tout ce qui est toza na posa ba kosome pe yo, il faut za la ba tuali bana ba sud-africain, ba nigérien, ba ghanéen. Ba to ne faut ba kosome yo makasi Inosbi. Et puis ba anglais. Parce que ero tia nzembu na yo si le marché international eketi na ba États-Unis okozwa disque d'or parce que oyemba koleka ba américain oyemba koleka ba américain na lobi yango bien et puis na melody o eleki ba américain na goût et lo oza kozanga yo ezaka koyemba na anglais et puis oyebi anglais pourquoi oza ko explore nini market ya ba anglophonité wana ka question nga eza na ngo mutuna. Na ebi ke bo tu ba koloba. Menga na toloba makambu na nenge ya bien. Paske nga na lingi. So totali, chaque province za laka na lider. Tuzana la province de Kinshasa. Fere gola za ko telema. Boke na babako na soki na nini na Ekwater. Fali ya za kuna. Boke na bandu nuwera ba emene ya ba tabulei. Province na province. Oke soki na bakatanga kuna bozombo. Ezana ba musicien pe na yebite ba za kuna. Parzape nani Samarino. Na waka kazaka mtu ya kuna. Soki kana goma wana ba kivu wana ba goma wana monima moko boifu atele mawana
il faut zala yo inosbi yel oyel la biso te makambu monotonie ya ba swahili ba lingala meme biso pene loko moko boya ba anglais toza la na symbole ba biki côté anglais to yebi mutu aza awa kisangani toza na biso na vie na biso le quadre abota makuna ta soka za mutu akuna ta abota makuna donc aza boyome na au professeur oriental toza mon na pv na biso le quadre légende. Si on a un professeur à qui voit, à ceux qui goma, pour qu'on goma. Si mama, tia mon ima inosubi, si mama. Nam tu nabino Gilma, sinon ko yabana, ou yako se prene émission, je pense qu'a ko tia ba j'aime, ou ko tia ba like, ou ko tia ba commentaire, ou ko s'abonne, to ko se pela fort. Donc, et loko na na tina video na nga oyu, eza, Afro Lenga inosubi, ou yako salima, na Allemagne le na juillet oyo na été le 26 na le 27 toza na album na ya sika oyo ko bima boke ne ko télécharger ba nzembu na ye boko sume banda ko yemba bo streamer e ko sala bien donc tu na bino Gilmas le gomatracier le plus confirmé à plus.